na bit na bango tina o etali bongo Assemblée nationale kuna na ngumba palais du peuple. Niams Télévision, abonnez-vous. Niams Télévision, massivement. Niams Télévision. Et surtout, n'oubliez pas d'appuyer sur la cloche pour ne pas rater toutes nos informations. Bote balandia Niams officiel télévision, merci na confiance pour sa chaîne Oyo. Le Lezali Mokolo Oyo vraiment rentré parlementaire, te bete bani ko député bazaki na congé, mais les des ali au bazako zonga tous les deux chambres na biso o ekamba kamboka na biso Kinshasa, chambre haute na chambre basse bazali wana bon surtout ba kozonga lelo, mais to qui était na mpandi o bande ko ya UDPS balwa qui était ba kozala sinjili na likambo Oyo etali mwana mboka Rosar Malonda pour que à la tête ya Seni balobi était bazana poste ba discours dini Oyo mwana mboka Janine Mabunda parce que ba déjà ba murmure za cautionner que il faut ba réitérer projet wana que mwana mboka Rosar Malonda azala bongo à la tête ya Seni question wana ezaki na nous suspendu parce que tout yebi ezaki prévu et ils allaient réitérer dans mois au septembre mais bande ko IDPS batelemeli yango ba boyi balobi ete balingi yango te talandenge batu ba kufitande batu ba mek na nzela société civile et bima MLC la muka batu nyonso ba peto perdre ba vie ya batu to moins dernièrement to tikolela batu na niveau ya UDPS a kaka pona makambo ya Rosar Malonda yango balobi ete bango ba kokende kuna ba boyi s'agit ba kufa ata ba continuer ko kufa ni bazo ko kufa kaka mais à notre grande surprise to zaki na terrain to kendaki na fief ya UDPS kuna na 11e mairie 10e mairie to komi kuna boye to moni bango ba changer idéologie balobi ete mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali bongo na projet ya kokende ko assister ndeko na ye Denis Sassou Nguesso azali bongo président ya Congo Brazza o akufela ki vraiment belle mère na ye a perdre ki ndeko mutomoko être moko cher na belle famille na ye na niveau ya Ntsele yango ba ki te bango so ba accompagner ye pour que ba ke ko assister to éviter pourquoi ndenge ba changer ki mais de l'autre étape mwana mboka o boyebi était le président honoraire président Joseph Kabila azala ki bongo na assister ki bongo na Sénat lelo ndeto mona ki rentré wana ye pas ça vraiment peuple surprise et puis vraiment koti na kati peuple zaki ma surprise ya ko mona ye na kati aye ko assister tant que sénateur en tout cas journée ya lelo tous les informations mais avant toutefois bolanda na ndeto solaki na bande kanso ya UDPS na kati ya fief na bango et puis to ko ya pour commentaire mosusu bato wana baza ba collègue na biso bango baza ba to Assemblée nationale ba député ba parlementaire assis biso to ba parlementaire debout olanda ipe hors du jour akambo biso to noto binyela nzela eza o bango ba kisala te biso to taka na position to zela kaka jour ka ba kopesa programme du jour ake bazo kende fona place biso pe to te. Très bien, mwana mboka tolingi totuna motuna boye tomoni mwana mboka Ngoïka Sanji a proposé ba loi moko to ba koma ko voter ba président na kati ya parlement to koma ko sala élection na suffrage indirect réaction ko kozala nini par rapport ya ba propos ya mwana mboka Ngoïka Sanji ndeko na biso wana ba sacrifier omna na mona ba sacrifier na IDP na FCC ba sacrifier pe na Ngoïka Sanji wana ko babanda ko voter président na Assemblée nationale biso to votaka ba député biso ba petit peuple to votaka ba député bilité député na bilité président nini ezala rebelle ba député bazala combien 500 siko ba président bazala combien jamais ba ko bimata 100 ata 50 ba bilité président na bilité ya nini ya député ya nini ezebele na éviter soko ko yana ngai ok bilité député contre contraire yango ndeze belenga na monike biso to ko voter président comme ça président a nommé ba député bango bazo me bango soko contre pour bango baze belé ba bilité na bango zo mbongo belé au contraire les alaïque il faut biso to voter président nommé ba député so bango bazo me mango au contraire mwana mboko liko est ce que vous êtes d'accord te na ba propos ngo ikasa na zango d'accord te ye ba sacrifier ye azolu azande na liwa azota mona liwa mwana mboka Mike Mkeba comme na IDPS moni pour comprendre politique faut sa politicien politique basala ngo na mutute et politique basala na mutema te politique basala na mutu soko du politique o tena mutema
okondo obela ABC salela politique na mututu étudier katala politique oyo eloko nalinga na salela mala mukeba ya politicien mukeba ya moni nzela oyo foyulo azomemela bango eza nzela moko malamu te foyulo azopesa passe na Kabila azopesa passe na Kabila parce que mukeba ya moni avantage eza wana pete en plus pe foyulo azosala politique moko tribal lobi nazalaki na parlement debout ya lamuka na quartier 3 balongoli drapeau Jean-Pierre Mbemba bwaki mpanzi babi bino bato Équateur so boza a bolongo Foyulu azana politique moko tribal akotikala na ye kaka bongo de 1 2023 élection ezate photo ke na recensement so to la wana bino ne bozolo babata ide pesto eza mide normalement est-ce que constitution le biso lobi bo oui il faut que na recensement to ba carte d'identification élection na nene recensement na nzozoa parcelle moko ezosala 6 mois parcelle moko faut 6 mois pour te payer na Congo mwana mboka bino bozolinga identification est-ce que loko linga pena ngokoza na congolais na kosi ke na za congolais lelo leko lakisa ke nga za congolais te OK il faut oleka sikoyo na recensement ntango oleka na recensement congolais oyebana na congolais na bakombo biso te bakombo na biso ndenge oza boso yebisinga kombo na mboka na comprendre que azai ekolo te nga biso na biso kombo na mboka okopanda ke azai ekolo te toyeba kombo na mboka Niamabo toyebi wa chinois côté ba chinois toyebi ba côté ba chinois toyebani bien omoni bandeko wana nyonso parler du peuple wana toyemona bandeko nyonso baluka wa Congo bake bata bandeko national babimina mposa sikoyo turo oyo tokobima na nzela mama turo oyo ekozande nzoto na nzoto wana après le 15 le 15 oyo toto kana oyo biso pe toza na position baza ba collègue na biso malgré bango bazala vendre biso au telema to koleka na makambo nyonso koleka bien turo babosana te nzoto na nzoto oyebi sina président de la république nini message fort na ezani na bakonza nazo pesa nanu mokonzi nanga Fachi Beton toujours napesi nanu mbote napesi bandeko nanga nyonso poto mbote ngai ndeko na bino jipele boga mobali kitoko naza awa mpona IDPS toujours nakufi te nazali makasi ezali kaka tozaka nsima Fachi Beton bomata bokita mpo lelo soki namoni nano te na bapolitisien nyonso lelo soki tolongoli Fachi namoni nano te moto akotongisa place ya Fachi bao nyonso lokoso eleki kimoyibi eleki na bapolitisien nyonso wana bango nani aza na makila na maboko te à part Fachi na bapolitisien nyonso baza na ba nani aza na makila na maboko te nani aboma te nani alia na Kabila te banani bavanda na table ba rebelle te mpona konégocier na Kabila botika mwana bato ata biloko ya ndako ntango botame mpa mama na ye ata biloko ya ndako atikala koyiba te aza inosa botika ye akwanda na ye Fachi kwanda bwacha Fachi kwanda na yo merci beaucoup mwana mboka na sepe ba ordre du jour ezala voter bokozangani okende parlement te lokola bazozonga lelo eza problème ya kaka lelo nde bakonome balwa wana te sono stotangi eza kaka nde lelo nde bakonome lwa wana te bakokota lelo mpo basege nani bapesa na baide tout ça et puis kozala badepute mosusu bakokota one te mpo bakobanga par rapport à makambo bango bauti kono balobi babengaki Sylvain Kasongo général Kasongo babengaki ministre intérieur Gilbert Tangwende basololaki na ye babengi bango babisi bango te esengeli bo renforcer sécurité ebele na palais eza nini bazobanga bino boya badepute tonome bino mponeke bino bolobela biso siko bokomi kosenga sécurité mpo apo bino bokoma na palais peuple bobanda kosenga sécurité babanga peuple congolais bazobanga bino te balobi bino bosalaka marche ya kopie ya kobuka babien ya bato yango bazobanga babien nini tobuka balobi ide bien malaki tika nanu babien nini tobuka ya bayimboka ya bayimboka tobuki biloko ya shadari ayibaki shadari akimaki biso na IDPS na biso tozalaki kobanda mpona na nsi shadari tokomoya te shadari na balambere mende bautika na IDPS awa eza bambongo bandi koyebi biso bakarte na biso balobi epale pere botya bambongo wana na banke te bango balobi te bopesa biso kaka na maboko biso tokende kodepose babandi kozwela bambongo kaka na IDPS baso toonyoka makaka tokumba moto bopesa 10 000 ya bakarte oyebima lelo bopesa 5 000 tozopesa bayibili yango kaka awa bambongo na bino kaka bazozela bambongo na biso nde bakei nango bakomi
bakomi kodepose bacandidature bayimba badepute basali baalliance bato koluka bakisi babloke kabila mpona kete kabila anome bango lelo bakomi komonisa biso sikoyo ntango omonika tokomi komonisa la mere mendao aleki na télévision abimisi carte ya idps te alobi naza moto ya idps yakala carte na ngai yango oyo mwana mboka tobete topose mwa moke lisolo ya Mike Mukeba toyebi aza moko ya communicateur ya makasi ya lamuka alobelaka vraiment mwana mboka Martin Fayulu mais mwana mboka Mike Mukeba akomi koya na ngambo na bino ya UDPS relation emine koya kozali akomi kofinga Martin Fayulu akomi koya kokotela président Félix Tshisekedi relation koya kozali par rapport à makambo wana Mike Mukeba ya monique un jour biso tosalaki marche ya la 9 tosalaki marche ka même moral on est hôtel-melaka toloka kaka intérêt biso ba peuple congolais Mike Mukeba ya bandi koya boye biso totelemi awa alingaki akima kende boye bima na boulevard kanisike tokobeta ye na bato ne bazalaki so 10 so 7 amoni kaka biso toke boye mubondo tokale olobi ke te Mike Mukeba ne ka boye kakao po eloko yo ozokende kosala eza mpe eloko biso tosali yo mpe elekaka na nzela awa oza mpe peuple congolais Mike Mukeba aleki awa abetaki maboko na ndenge akei basali makambo na bango mais ntango atali kaka biso olobi ke jamais oyo eza vraiment kokoseka bapeuple congolais po idps alobi jour ngana kozwa pouvoir opposition ya kozala te Mike Mukeba avandi atanya asala analyse na ye amoni ke te ekosimba lisusu te po tobanda kokotela kaka moto oyo aza na mayele te tobanda kokotela ye atali a raisonné alobi ke jamais esekele nazonga epango na mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo donc Mike Mukeba comprendre yango kaka lelo ke Félix ne bima président élu donc Martin Fayulu aza élu te bango nyonso ndenge baza wana bayebi ke moko yelinga ntango bande Mukeba alobi ete ndeko Fayulu aloba tobetaka mosinjo eli koloba nini likambo wana ndongo Martin Fayulu azoloba ke babetaki mosinzo te ndeko Mukeba enda poasa bino Fayulu abetaka mosinzo abetaka nani mosinzo te abetaki ye abwakeli ye so mwa lipeka buse bina lipeka na ale abwakeli ye boye mpona ke yakons ayebaka ke te bamesinga mwa ku Très mon ambaka tokomi vraiment na suka interview na biso oza koyebisa na bayimboka nini pamba te bozali kozela ba fixer date mpona kopona makambo ezoleka na ngambo ya parlement oyebisa na bayimboka nini tozoyebisa bandeko na biso nyonso baza libanda mboka ata baza awa na Congo ata baza na Paris na Londres États-Unis babanga te babanda komotive nde bino bajournaliste mpona ke babanda kozwa biloko ya boye babanda kobwakela bango bamonaka te na Congo bapeuple congolais balembi te baza kaka na nsima ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpona ke te chef de l'état asala mosala abongisa mboka na biso mpona ke par rapport a makambo ezoya liboso awa eza makambo ya bien ya malamu ya kitoko par rapport ya ke ntango tokoyeba ke libanda bapeuple congolais na biso baza 1 million tokoyeba par rapport ya recensement ezoyepa mama Tumba Nzenze na ministre de l'intérieur Gilbert Kangwende bango babosana mpe élection ya 2023 po eza te ok merci beaucoup élection eza te obosana ezala te ndeni eza wapi mais soki tokomi na 2023 président manane il faut pas renouveler non chef de l'état azwaka salaire à combien Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tozala na makambo ya élection ya salaire nanu te papa kasi po toza na nzela moko tobaka moya mpona ke babanda kofuta esengeli toyeba moto ya peuple ya congolais po chef de l'état nyonso azwaka $1 na moto ya peuple ebongo ye azwaka yo po oyebi te bazofuta ete banda alobaki likambo ajure babanda kofutanga ata $15,000 awo omonaki papa molera président de la république bazofuta ye te merci beaucoup mwana mboka tokaki lelo eza le 15 septembre l'ouverture ya parlement ezali lelo sikoyo bino tomoni bino boza lisusu awa bobaki bokokende na kuna na palais du peuple bokende na bino te position ya bino eza nini réaction ya bino eza nini na mokolo ya lelo merci beaucoup bamba mabe bokota ebele mpona opesa bino liboke oyo na opesa bino bokotika koyoka yango te lelo eza rentrée parlementaire parlement eza mibale parlement assis na parlement debout lelo tozala rentrée biso nyonso système eza ya tshombo donc ya tshombo eza asi bazokota na kati biso mpe parlement debout tolatisi bato avese bakoti na kati soki kaka mabunda batieka balwa na bango ya minako ya solo balwa na bango oyo bavote président de la république na badepute papa eza violation article na biso ezalaka te tshombo mukwa taselema we wo
lelo kaka bozomona lumbe mwete yango wana toza awa tozo préparé toza na position mpe toza na pouvoir tokende na biloko mibale wana toétudie po tosala bango bloc cadena ekezala ndenge nini soki omoni biso awa tozokabwana les deux groupe moko bake boye bako soutenir président de la république mpona matanga mpona sasu bakende kosoutenir collègue na ye ayaki awa neti aye awa tokoki kotika ye moko te na matanga biso bakongolais tozalaka po tolanda tokabula matanga tokabula mawa yango wana neti président mpe kozala kuna bana mboka nyonso batie mpe bakabula mais ntango tozokabula misu na biso eza kaka na parlement bamisusu baza deja kuna so batie kaka tshombo bokokomprendre te ya baavion bakei ya bamoto bakiti ya batransport bakiti parlement lelo soki mama mabunda aza président ya parlement akoka kotia solo wana tosukisa ye solo nde nani balwa na bango wana mpo nalandaki soki nazoloba boye nalandaki nani ya na top congo ayaki wana abeti lwa na bango wana sakata na top congo nalandaki yango balobi eza proposition bakozongisa yango donc lelo toza na bango nzoto na nzoto toza na bango nzoto na nzoto nde tokota kuna rentre wana ti bakobima biso toza mpo balobaki eza na 11 rentre na bango mais bokoluka premier ministre mpo na nini baloboluka ministre intérieur ye nde aza mosala ya sécurité o premier ministre toza na sécurité bosécurize biso batindi bapolisier kuna ebele eza prérogatif na ye te premier ministre aviole omoi nde boviola baarticle baviole lelo bozolobela yango te bakomi kofabrike o baprésident parlement debout Gilles afingi o nani Chole afingi te moto asala eloko wana Tshibala ntango azala premier ministre ya Kabila aforme yango akutana Bitakwira na parlement debout ya ACP na Zandu totelemela ye mpo na bajipi ebandako ya wana bomba mabe natelemela ye banomanga Bitakwira natelemela ye bakoka te balobi oyo bongo oyo président neti alobi mpo na social soki tobloke baprésident parlement debout te peuple congolais nyonso akobima na nzela na parlement yango omoni bakomi obeta bakabali wana mais toyebisi mama mabunda yo oza président ya parlement Gilles mpe aza président ya parlement debout soki olingi okange yaka na parlement debout olongola humilité soki olongoli humilité te moyokange eza te mpo soki omeki osimba ye bino na parlement wana bafinga président de la république yo moko oloba mpo na mabe ya président de la république ntango mombo aloba mpo na mabe ya président de la république babenga ye te mais lelo oyo ndenge ni Gilles bolobi o naokamwa mama bafundi président Gilles au président Moniere est-ce que président Moniere na ezalaka na peuple congolais papa wana eza c'est faux eza effraction ezalaka te Gilles aza na kombone yo président Moniere président ya parlement de papa nani bozili te nayebisi bino parlement bomata bokita ekekangama tozokanga parlement na article 5 elobi nini article bon merci maman nalinga ba question wana po loi mina o mibeko mboka na biso bango mo bato basala na FCC bakoka otanga ba mibeko wana te mais biso awa tozali tomeli yango mibeko nyonso na article 5 epesi peuple souverain premier azobimisa président de la république azobimisa badepute neti badepute wana baza na parlement bazosala contre peuple congolais un terrain ya M. Kabila un terrain ya FCC biso tolobi na bino na biso tokoyeba banani bavotaka baninga banani baza na pouvoir na article 5 yango wana tosango mpo na pétition nazopese société civile Christopher Ngoyi boumela na pétition wana
IDPS peuple congolais soki bomoni pétition wana partout ezoleka tia nzaka na yo tia kombo tozo desoudre parlement na article 5 epesi peuple congolais pouvoir azosala pétition. Est-ce que vous avez la constitution? Oui, vous expliquez la baïmboka la bokebi noso article 5 on le bini pour la dissoudre le parlement. Article 5 est epesi peuple aza souverain premier. Yende mtu abimisaka président de la République. Yende mtu avotaka ba député. Siko député aza moumou ya peuple congolais. Akoki osala désordre na parlement. Yango wana biso moko otopesa wango pouvoir tolobi bazosala biso eloko te tozosala wana biso peuple tozala biloko mibale tosala pétition ototo ye kaka ebele na parlement tokangi yango président abuka oboko wana te abuki yango wana soki tosali wana esimbi te tokokita biso nyonso complet soki esimbi te troisième eza crise fokota gouvernement na parlement lelo président de la république akoti loi moko boye bakondima yango te nayebi loi wana ezani bakitisa salaire ya badepute salaire ya président badepense oyo esama ebele na kati ya kongo ekita budget bamatisa yango ne place eza blocage. Mwana mboka président de la république azala ko courant que lelo ba militaire UDPS il fallait qu'il va marcher ba que ne tina parler du peuple mais président subitement informé bino ko report accompagner na seleza pour ko empêcher bino de bosala bo que na parler du peuple to. Bon, président de la république aza président ya UDPS te. Aza président ya baluba te. Aza président ya peuple congolais. Tellement moningane aye ye ayebisi biso te biso lobi oh mais biso toza babantu ne toza babantu bakongolais bapesaka valeur na moninga aye mpona kosunga bino aye mpo tokabola mbawa biso mpe tolobi te tokende kuna tokabola nema mais ate toke kuna lisu na biso eza lisu likolo ya lisu lumbelumbe mwete lumbelumbe mwete mais kolonga nseleti na kati ya palais lipepe eza mosika makasi ye mwana mboka bokopumbwa na mopepe to ndenge nini divise peuple congolais todivise yango par deux ndambo bake kuna ndambo bakebu mwana mboka Mike Mukeba yo azalaki na lamuka azalaki molobela lamuka kokumisa mwana mboka Martin Fayulu lelo Mike Mukeba tozomona aza ko appuyer baction ya chef de l'état aza ko yana ngamu na bino ya UDPS ndeko réaction ko kozali ni Mike Mukeba ya komi na UDPS toni tozo comprendre yebisa na bayimboka mais oza ba question moko etumula ngai ngala linga biloko wana ezokisaka bomba boye bango bolanda ngo mutu oyo asalaka Kabila na kati ya mboka oyo babenga ye président sénateur en vie lelo Kabila ye moko a perdre bolimbisi oyo balinga olimbisa ye Kabila aza mutu oyo akoti lola donc eza netini tangu Jésus aza na croix na muyibi na ndoki tangu bailobi moyibi batelemi na ndoki alobi onyokola ye boye moyibi alobi papa asali nini kutu biso tosali mabe basimbi biso te basimbi mais mwana nzambe kobosala nga te na bokonzi ya tata eloko Kabila asalaki yango wana alobi na mindele nakozwa mbongo na bino te nakosalisa élection na mbongo na biso ngai na fese Kabila azali na posa asalisa élection te blocage ezalaki partout bakwesaki ye nde sikoyo nanga acréé eloko moko bazikisi machine yoka mama biso na parlement oyo ya Gilles oyo lelo bazoloba bafundi Gilles mama tobetela baumoko pananga machine ezika te etali biso te tobeta boro wana machine ezika te etali tokenda na seni babimi balobi bato ya UDPS bakomprenaka te mutu esalaka bango te tobisa babozela mutu esalaka te nanga comprendre azongi jika président Félix aloba avec machine sans machine élection le 23 décembre mutu akontribue yango aza te epesi vertige Kabila abeti bato na ya kingakati nga nalobi bomba mabe Kabila na kingakati alobi bato bandundu ya mikusa baza matata boya kozwa pouvoir na bino
tolobi Tim Koloyes Roya yango wana lobi Kabila a perdre bolimsi oyo balinga olimse mpona ni eloko asalaki ka passation de pouvoir wana mbongo asalaki ya biso tellement eloko wana yango président Félix abengaki partenaire biso tolinga kolimisa mpona peuple congolais mais dès que bazobloqué avantage ya peuple congolais Kabila mukwa tasalama we wo nayebisa mpona information Kabila akomi mbeyambe lelo biso tozobunda some oyo wana elinga kota déjà secrétaire ya Monesco pa Kabila wo asololi na Kabila alobi apesi trop bord alobi soki olingi te bahumilie oyo ere yango oyo bima mboka ere yango oyo oto okende exil soki te bakokango na sepe soki te bahumilie oyo lelo oyo Kabila dossier oyo bafundaki na parquet kuna eye moto dossier oyo wapi oyo ya diama ya diama eye moto balobi dossier wana eza oui eza réel bakozongisa yango te lelo oyo mukuna atelemisi déjà alobi lundi semaine passée abanda kotambola mpo bato nyonso ayebisa bango semaine wana asala officiel na association wana aotiango officiel alanse yango officiel ekita ebanda kosala balite tozala na biso calme mpona parlement wana na peso technique nyonso ezosalama lelo oyo mabunda baye kocomprendre président apesi déjà peuple congolais passe mwana mboka zonga na motuna na biso makambo Mike Mukebai bayebi basali peuple congolais mabe bazolinga sikoyo balongola na bowumbu wana berere basalaki baya boye papa pokoya na mboka oyo ya peuple congolais lekana na IDPS osengi bolimbisi bamemia na cimetière ya Kondo Etienne ekoni na biso liti asalaka 37 ans osengi bolimbisi oke na RTNC nde peuple congolais alimbisi soki te mama mukwa taselemba uwe mwana mboka Mike Mukebai alobi ke Martin Fayulu aza moto ya lokuta akomprendre ka banda kokosa bango kuna na lamuka yango aye koapuye mabakiso ya chef de l'état yoko ekoloba na ye nini bien sûr nakoyebiso eloko alobi bango nyonso baza bato lukuta mpo ntango président Félix abimi bango balobi o Martin Fayulu bayibie pouvoir na ye totuni bayibi pouvoir na kindoki oyo na nini papa tribalisme oyo bosala awa baye na terrain tokati yango nde sikoyo bakomi okomprendre mabe eye mpo nayebiso première fois président ayebisa bango akofine na passé te mais justice ezofine na passé oyebi place efine na 2001 wana bato nyonso mukwa taselema wo nayebiso lelo na ntongo directeur ya Vodacom basele mukwa taselema wo Ogefrem basele mukwa taselema wo na ntongo oyo semaine wana matata mpono kobanga no te bazolela papa donc maman zalano calme bato nyonso bacomprendre tofingaki président Félix balobaki mabebo bakomi na simane nga nalobi bango nyonso batika esenga bolimbisi me tozotia président na bango nani oyo abimaki na prison nani Frank Diongo ye nde akozala président na bango nyonso soki oboyi oke Braza soki oboyi Melano Javel kufa na yo po nani Frank Diongo alobi papa atikila biso po atikila biso opposition liti opposition mutu asalaki diplomatie liti opposition eza président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi azalaki opposant moyo ya makasi avant tokende na élection partout banda oyo yambe na batapi rouge oyo akotia tembe aleka aza te ndenge baza napesi bango devoir bayebisa ngai mutu nini ata premier ministre ya monde oyo ayambi bango ayambi opposant oyo bakangi foto baloba aza te mais pas fati baprésident ya monde nde bato banda oyambe masolo eza kitoko zalano calme awa bango nyonso mpo na gestion mboka na biso baosa mukwa taselemba wo yango wana
nakobosana te bapgr na biso pgr baosala mosala makasi na Congo naofélicité bango boumela état major na biso na benye wo mama kuna na beni kuna numéro 1 alobi barebele bakokota lisusu te kuna eza service moko eza kuna mupika masasi donc eza ya kolobela te soki bosakani bokutani na kuna état major tout ekiti kuna mikolo eza masolo kitoko président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lobi babetaki masolo na collègue na ye na sasu babetaki kora mikoza masolo ya kati mini bokoyeba mikolo ya Kabila akosuka wapi mais eza ye te parlement na yebisi yo déjà o mato kitaba obuka na bango pona social ya peuple congolais obuka di peuple bakobuka ngo eloko eza ya pona kosunga mboka bozobuka ngo so bokotika na nini ndaku eretika la ba député nde bakolongola bango tika bolongola ba député bakoma ba chômeur bino to banga bino mimozaka trop buta bopiyaka bobukaka ya to bangi biso to piyaka te to bukaka te tozaki na opposition tobuka te tosala nini te tobanda okende kodeklare droit na biso neti tocomprendre droit na biso lelo soki kaka mama mabunda asali erreur biso na kati ya parlement wo sikoyo ntango tokoti na kati ya parlement tozoyemba parlement debout yaka awe po président adessoudre parlement peuple congolais nyonso botelema po lelo eza pesa mbombo boyi na minute okuna eza lisu likolo ya lisu chombo po ntango tokota na kati kuna tosaka boye pa alo mutu aza na site bazoya donc palin wana tokokanga yango toyebisi mutu nyonso bima badepute bolukila biso biloko kolia tobanda kolia ini semaine tokovanda kuna soki mama mabunda bebisi lelo ekezala pesa mbombo boye. Merci beaucoup mwana mboka yango wana nasukisa ozokata yango ozokima biloko makasi ezali mpona lelo yango wana nasusika bandeko nyonso bozolanda félicitation bolandaka biso boye bokabola mpe baimage tozolobela mpo na bino tolobai mpo na likambo ya gopas yango wana bainspecteur baza na aéroport kuna déjà directeur aéroport mukwa taselemba wewo baza kuna gopas koto oyo tolobela makambo ya baport bakangi baport nyonso batinda na onatra donc makambo kuna eza carré donc tolobeli ya passeport kala mingi te passeport baosala yango déjà awa bazolivre bapasseport oyo baliaki bambongo sikoyo bokoyeba bapasseport banda opesa bino $85 bozana bino calme masolo eza kitoko mais numéro ya telefone nanga plus 243 85 44 97 72 7 na su plus 243 85 44 97 72 7 na su bomba mabe o bano comme bitakura bango tebela bango. Merci beaucoup, merci mesdames et messieurs. Tozali kokoba kozala réaction tozali wana na partie chère au pouvoir. Tozali bosso ya UDPS, c'est la 10e rue Lumete. Nous sommes aujourd'hui à titre de rappel le 15 septembre 2020. Le lot tozali na ouverture parlementaire eza na ngambu ya palais du peuple. Bandeko ya UDPS balobaki bakokende kuna lelo bayoka pona balobaki lelo bakuba na mois oyo ya mokola ya tozali na septembre oyo bakozongisa makambo ya loi ya kuna sakata ndenge balobaki bakokuta Ronsard Malonda à la tête de la CENI bana mboka ya UDPS balobaki bakokende kuna pona koyoka makambo mabunda koloba lelo na kati ya palais du peuple et bongo soki ete mo mabunda abazongisi kaka loi wana ya Ronsard Malonda à la tête de la CENI bango bakobima vraiment bele bakomarche ndenge bazali kopromettre na bamikro na biso bazali koyoka bango balobi lelo eza le 15 septembre lelo soki kaka mabunda asali erreur bango bakokoma kuna na palais du peuple boyoki bango moko na bokebi nyonso lolenge balobi. On est là pour vous informer mesdames et messieurs, restez branchés ici, vous ne serez pas déçus. Toujours c'est la suite, il y a bandeko ya parlement kuna
et tozozela suite awa na kati ya parti cher au pouvoir na UDPS soki bakosala nini soki bakoyamba message oyo soki bakoyamba mibeko oyo ekozwama na kati ya parlement lolenge nini tozozela kaka basala biso suite. Voilà, on est avec eux. Merci na bamekona solandaki biso partout dans le monde entier. Là je vois Papa Francis Mboui. Merci beaucoup à toi et je dis aussi un grand merci à Marlène Malela et à JC Mambe. Merci beaucoup. Vous allez kaka wana branché scotché. Vous ne serez pas déçus. On se retrouve d'ici là. Portez-vous bien. Mbote mwana mboka. Mbote mama journaliste. Papa tomoni bino sur le lebele boza na problème nini ba militaire UDPS toza na kati ya parti na bino. Botomoni bino ebele bosanga ni problème nini sur lelo. tosangani ka par rapport à que omoni ke lelo eza la 15 oyo assemblée nationale bato nyonso bazozonga kuna mpona kete banome bala na bango eza bango ekasangi mpe tozalaki na obe minako alobaki lwa na ye toatake ye makasi akendaki mbango mais moye ekasangi mpe alobi tokolobaki tozonga na nsima te mpona ke tobanga ye aza moye ekasangi mpe tokotela bango lokolo moye ekasangi akotiki yango wana na kati na bango Janine Mabunda azwi yango lokola basalaki réunion lodi na ye na Tambo Mamba lokola basololaki me baye kobenga lisusu na premier na ministre ya intérieur Gilbert Tangweni mpona ke barenforcer sécurité ezala ebele na palais du peuple ntango baokota nde bakonomela na bango wana mais ezala kaka na ebandeli ntango bato bauti congé kozonga nde mbala moko batiaka lwa te ezalaka ndenge wana te basalaka nano bamakambo nyonso baprojet oyo bazalaki nango nano na congé kozongela nde bakoya kobimisa sikoyo un jour fixe oyo bakonomela na bango wana nde tokokende totalaka bango na biso bapeuple congolais mpo biso nde toponi bango na biso bapeuple congolais banani baleki bamoninga makasi mpo wana eza kosouleve peuple congolais lokola faci azoyebisaka bango eke tofanda toza bomoko totombola kongo ekende liboso bango bazolinga te ezongaka bazosangaka kongo ezonga na nsima sikoyo biso mpe bapeuple congolais toleki bango baza ebele biso bato na afrika mpondo totumba palais du peuple te po ntango tokotumba palais du peuple ekomi Janine Mabunda asala réunion na ndako na ye kotumba palais du peuple eza kobebisa babien ya leta nayoki kutu bien te nalobi ya mwana mboka kobebisa babien eza palais du peuple eza mpona yo kosunga yo na ngai eza siko yo kotumba yango siko soki otumbi yango tokosanga na wapi mpona kobongisa makambo ya mboka. Merci biso toza bato ya liboso mpo totumba palais du peuple na afrika banani batumba déjà yo oyebaki ke batumbaki palais du peuple libanda te na mboka nini na Mali sikoyo kaka biso ntango tokotumba palais du peuple wana mboka eza na mbongo ebele sikoyo mwana mboka supposons ke bakoti réunion parlementaire wana bazongisi ngosama alonda na tête de la CENI sikoyo bokoloba nini wana sikoyo nde bakoatake mwana mobali afandaka na kingambo ya 520 jika Jean-Marc Kabongo wana nde akonyata na nzela mpo wana soki anyati na nzela ebe baakaka mpo wana aza mopepe banda batikaki epa le père d'état bauba Etienne Tshisekedi wana soki anyati na nzela ebe baakaka omoni makambo nyonso euti kosalema wa foyilo alobi boye baoye balobi boye yo oyeki alobi oyeki ata na bato kongo bazoloba ide mpe ezalaka na porte parole te makambo nyonso ezosangaka Jean-Marc Kabongo asilika répondre tout ça mais ye kuna président ya parti aloba te eloko te azaka kimia sikoyo ntango bazongi boye mpona ke babanda kosala biloko na bango wana nde mpe okomona ke te ya solo batiki mpe bato baza koto batiki mpe muntu vraiment muntu aza koto ntango koya koyebisa bango ke sava moengonge ekoki yango oyo bino mpe bolobi ke jour tel c'est le 20 bonomela na bino wana ye mpe alobi ke le 17 bino nyonso bobanda marche le 17 jusqu'à le 22 sikoyo ntango tokobanda marche le 17 bango balobi le 20 tobandi le 17 jusqu'à le 22 banani bakoleka bamosusu na makasi po biso tobandaka kaka ndenge wana tosalata une semaine. Très bien mwana mboka Ngoyika Sanji asali apesi alobaki bapropos moko na baetandoike alingi tokoma kosala baélection na suffrage indirect mpona yo réaction ekoki kozala nini par rapport ya maloba ya mwana mboka Ngoyika Sanji? Merci beaucoup Ngoyika Sanji mbala liboso ngai na yo tozalaka na ye na problème ngai moto nazoloba oyo tozalaka na ye na problème moko boye na mbujima ye kuna botelaka na libanga na kaka akimaki nga Ngoyika Sanji wa ya solo libanga nini abotelanga jama na ngai Ngoyika Sanji aza moyibi aza moyibi ada leki na bango asuka pilote azofutela na yolo awa bayebi histoire ya libanga na nga témoin na ye aza tata na ngai leki abandi osala na gouvernora na ye na mbujimai Katokolo Daniel nga na mwene chitolo Katokolo Daniel aza mwene chitolo bapaleki na ngai moto azalaki jama wana pesongo kasa mpo Ngoyika Sanji asala nini apesa ye mosala na cabinet bapesi ye mosala me ngai nazwaki avantage te ezalaki ya village natala na biso me ngai nakolobaka te totala Ngoyika Sanji abanda konome balwa Ngoyika Sanji akomi nani
azana ni na mboka oyo toyebi ke baye na ye na mbushima ya za Sénégalais azalaka muluba te aza Sénégalais mama na ye ndenge tokolobeka aza muluba mwana mboka ngo ekasanja lobi touta koleka na ba covid-19 mboka eza na ba moyen te mpona koorganize baélection ya peuple yango alobi bakoma kosala yango na kati ya badepute bakoma kovote na kati ya parlement eza na problème te ngo ekasanja asalaki politike wapi mpo aloba biloko wana atangi classe wana Denis Kamba nde muntu asali ke ngo ekasanja oza diplôme ntango bapotana na Denis Kamba bafingana bino nyonso bolandi yango na bareseau soso ngo ekasanja asali nini ya ya konome ba loi ao pona ke biso nyonso na président banda ko ya kondima na palais du peuple eza na sens te ngo ekasanja soko zolinga longolo kolo na ete soka take makila ebeta ete akoya kosambo un jour okoya kolela lokolo bokendeke pa kangwenda ministre wana na conseil des ministres ke te ba bisaki banda kwa ba basali boy babongisaki bango lokolo pe babongisi ndako ya manaseni mais ngo ekasanja keba biso toza ba peuple congolais to ba peuple congolais toza tele ba pona mboka biso ebonga toza tele ba mboka biso zonga na simate bo ba pays ya mike za libanda bo ba pays ya mike za libanda ya bozo ba lisese ya ba mboka na bango eza bien baza kimia mais biso tokoza la to bana na bango ekasanja na simate ngo ekasanja zanani akeba akoleka biso makasi te yo soki oza moto boza tak 500 personnes mais biso ba peuple toza ebele yo koleka peuple na makasi te akokima pe biso aza na makasi atambulaka makolo soki aza makasi atambulaka makolo kolongaka première ri awa aya kosuka kaka awa useta suka kaka na deuxième ri non chauffeur moto lokola nga amona kaka dalango ekasanje oyo na misu na ye minene wana na makolo na ye kotenga maboye wana papa kofinga te nafingi ye yango ekasanje élection baponaka mokonzi mboka epai ya bagrand électeur oyo bazali badepute na basénateur kambo oyo wana mpe omoni yango boniboni Voilà, mesdames et messieurs, na bandi boti kolanda bandi kwa IDPS to ebite e komi nini politique ya kumoko na biso komi elenki. To komi kuna na fief kaka nde to ebake to na ndenge to mesana ko accompagner ba parce que biso zalaka ba militants ya terrain ngana mwana mboka saranya mabongalo. To zalaka toujours wana pona ko assistaka. Ba événement wana kati actualité plus nefsa kabine boza toujours ka brancher na kati ya chaîne Niams officiel télévision boza la dessus te yango mo to zaki toujours na terrain. To komi na terrain ba de ko ba beti moi vous sentez moi mon ko ekei boye to soutenir président pour vous assurer que na palais du peuple et le comment il s'arma quitter bakenda quitter tout temps que l'on a bango tout ce que kaka na fief na bango pour que bango bazaki ko kende na niveau yansele mais boko landa pe bolanda no ba image o ya mwana mboka Joseph Kabila le président sortant président honoraire donc il y a vraiment mon copie azali autorité morale il y a FCC il y a na pe azali sénateur à ville lelo akenda ki na poche na ye ya ki sénateur à vie na kati ya Sénat donc akei ko assister pe makambo ezo koleka kuna discours nyo surtout ya vanja zotala ya mwana bolanda nani payer et puis to koyana ba commentaire so poto chite na kati ya émission na biso
Voilà, Mbokelengi, Kin Voma, Kin Kitoko, Mbokelengi, Koron, Mbokanabiso, Félix Antoine Tshisekedi, notre président de la République. Donc, tous a toujours wana pour informer nous surtout le plan, mesdames et messieurs, yango moni était, tout le monde qui était boye, ba nino les gars qui na mokolo ya lelo, na kati ya Mbokanabiso, et plus particulièrement na kati ya capitale Kinshasa. Na bandi bolandi bongo bandi kwa IDPS na ndenge batu lobi batungisa kibiso mingi bakozana nguma paye du peuple mais bazala kité baki ko assister mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et puis en plus bolandi le sénateur a vu Joseph Kabila Kabange na ndenge assister le la plénière, il y a le na Sénat, rentrée parlementaire, et puis assister. Nous sommes toujours là pour vous informer sur tout le plan dans le barakaka. Nous pouvons vous la brancher. Bah commentaire nabino, bah vous s'abonner massivement à la chaîne Oyo, vous allez vraiment déçuté. Surtout Francis Mboui. En tout cas, vous avez toujours Kawana le maître. En tout cas, vous avez toujours Kawana. Merci Nassima caméra. Tout qui bon on a Francis le réalisateur. Francis oh Azaya Francis Mboui. Azaya Francis le réalisateur, caméraman à solo. Et puis moi l'amboka Jean-Claude Mamé. Il y a bien quand moi l'amboka est comme on a l'air à analyse et puis vous s'entendez ni vraiment Zaraka. Merci beaucoup na confiance sur cette chaîne Oyo Sarah Nyama Bungandu. Zaraka toujours wana na terrain moi l'amboka azwani na tikanini vous allez wana brancher vous ne serez pas déçus. Merci beaucoup vraiment tokutani na numéro koya na kati ya émission Oyo Actualité Plus et ça pour Nabino. Merci beaucoup, ciao.